Secrétaire d'État à l'école américaine, Anthony Blinken, a sakoli été et sengeli matata oyo mazali katina école Congo démocratique na école Rwanda, masila na bosololi. Pe alaki été États-Unis et ngi ko pesa maboko mpo ete kimia, bokengi pe bomoko, bozonga na est ya RDC. A sakola ki yango na mokokani waye ya mambi ya bapaya, Christophe Lutundula, oyo ayambaki ondako waye ya mosala, lobi loliki. Human Rights Watch esengi na bayi misala ya bokengi mpe bayi M23 ko sala ete mbano ya bitumba ezala makasi te likolo ya ba civil na monyelo ya kolo Congo démocratique. Po na bango mbala nyonso eleka bitumba kati na bayi mbula matari na batomboki bimemaki mbeba enene likolo ya ba vandi. Président ya Sénégal Macky Sall mokambi ya Union africaine azali na nzela ya mobembo na ekolo Russie lelo po na kosolola na mokokani waye wa Russie Vladimir Poutine pour nakotala lolengekani Union africaine et koki kopesa maboko mpo ete kimia ezonga na ekolo Ukraine.